awa c'est que eloko moko ezala wana ou bien eloko moko ezali wana nkendolo botana no nkendolo botiki nkamba bonalo babotiki Jérusalem bokati ndire bato bazokata fleuve bokati si pena mai oyo ya sima bokati fleuve boke na ngambo boke kotonga cité moko wana eza cité ndenge ye moko alobaka bolobaka za nkendolo mbonga nga nayebi kikongo te nayebi nanga signification nkendolo te me ngai nayebi ezali cité donc nkamba nini nkendolo papa nayebi likambo yango me na ngonga oyo visage nango ebungi lokuta mabe likanisi nango ebungi réponse nazwaka eza lisusu sur place te. C'est vrai ndenge toza kosolola nzambe ya kopesa kaka tokozongela ta soki mutuna na ye réponse ye okosala biso signe comme ça okokopesa ya nombo dans l'autre temps toko continuer. Est-ce que natina na likambo toza na kamba Yerusalemi kaka? Est-ce que maman Isabelle mutuna mususu ezali to côté wana osuki nanu wana? Merci papa pasteur na kanisi mutule koko zanga te parce que masiso donc eloko mususu ya sika na bongo na sa parti ya masolo ndenge papa Charles azoyanola biso ezopesa biso pe mayele ya kotuna mituna mususu bona lingi kotuna mutuna moko boye papa Charles mituna ngo eza mibale margo na lobaki liboso misato moko wana eshapaki me oyo nana mituna mibale ezalaka boye so tokei na nkamba Yerusalemi tolali na butu po tongo etana soki tokiti na mai kosokola nzoto tosalaka eloko moko babengaka kombo parade tokonturnaka nani temple na kilongo mbala misato boopération wana oyo tosalaka wana mpona kocontourne temple na kilongo to mausolée nani opération wana ebengamaka nini boye eloko nini ya motuya esalemaka place wana ya mizali na liboso ya temple en face ya tribune ya bapapa po obaluka okenda mopanzi ya toilette ya batata basimetiere moko ezalaka wana basimetiere wana eza na bakombo te bo basala kaka basimetiere yango kaka ndenge wana bo basimetiere wana banzoto ya banani ezali na basimetiere wana nakanisi mituna nanga mibale yango wana oyo etikali tobanda kotuna malembe. Merci maman Isabelle. Papa Charles ya nous a pas. Merci maman Isabelle. Question na eza mwa molai naza professeur te kena banda ko retenir ba question bande banda ki te na kosenga ke bokata ka ba question na bino parce pona ko limbola ngo ekomi le quoi kilométrage le question ngo ebandi titi outi. Moi je connais que bato de bato na ka parade wana ngana tuna pona lala na nkamba na kena nkamba mais pourquoi bato bazala ka déranger chaque 5 heures donc bato balali mais ça tapage no petit oyo autorisaka batielaka bato ngazo tuna papa Simon ata yo moko est-ce que on était que vraiment il y a quelque chose du mal oyo zo autorisé tapage nocturne biso za bato à l'état tapage nocturne ezali accepté te eza punissable à la loi mais yo zo ko accepter tapage nocturne bato balali musique na yo bandaka ko beteka ntuntu mo teke zo na musabato na ngongo yo esengeli te balamuka en plus batongo penza atako baumbo na Amerika ngana zo ça passe mbongo na kata nkamba atako baumbo na Amerika faso zo memela bango eza bongo teke il faut ka balamuka ba sarka tapage ba betaka musique ba zape bana bato musique wana esenga ka souffle bato balie na note bato basokoli na note ba moko pom bambunda dum et cela musa bato bazame musique ce n'est pas normal papa référent avant d'anyazo talanga tali na mona ka chabo oyoki donc ajepena abeti maboko ajepena ba pourquoi ko tuna question ndele ngate question ngayena mutuna ngai pona tuna yo alobier sino nini musique yoga kababete kan tum race
rassemblement do wana na ngonga wana rassemblement ya baangelu o bakumisaka nzambe zona na papa référence naza kolanda papa question na yo wana ye mutezo lo bananga mukolo mo de papa talangana ko kosela papa makambo te vous comprenez pas papa ngana lo bana est-ce que makambo zo bisangai bakimbangise na yo baba yebi yango ya répondre mai oyo yebi kimbangise nyonso te mutu ayebi yango nayebisaka yo keba sino kotoka mai mutu asuka poza liboso eziba ya mai yo yebi nga koleka kimbangiste makambo so yebi mosusu bakimbangise bayebi yango ezali rassemblement ya banzelo le wana mbuni zobeta ding donc ezali rassemble do banzelo bazosala parade do banzelo basangani mpo bakumisa mokonzi na bango bakumisa yawe bakumisa nzambe musique wana nde mutu esala lokwa biso baso wana ezali lokwa bino basoda so bolingo bokumisa chef de l'état ndenge yango esalemaka chaque matin alors ezali prévu chaque 5 heures babeta musique lere wana banzelu batelemi mpo te bakumisa nzambe alors parade wana ezokoconclure makambo ebele mosusu nzambe azokosepela mpe azolia esengo wana nga natuna siko nzambe yango ntango babetaka akitaka wana abongo ngai ozomona ngai nazalaka wapi bongo ngai ozomona ngai nazalaka wapi miziki wana ebetaka mpo na ngai yo nde nzambe kayo vie siros mutu nayebi na delvo ozomata ozokita ozopesanga mbote chef bonjour chef boni ngabia bien papa bien vie siros lelo yo ngana bengo nzambe soka yo kibonga katani na konseka soka seka lo bien tuka yo penza et solo zaka ka soda ngabite na soda ko il faut na biso vérité ah bien musique on est bête kazali rassemblement banché chaque matin faut pas se rassembler ba komisa mon continent bango kwa bino basoda bo sala ezali hasard si on a tout bato ba bête ka musique on ofuta ka bango pour chaque matin que ntum ta page nocturne na nous ko accepter puis l'état zotika yo lia kangayo ngana zolo bane bongo l'étango azuti voulait arrêter yo alobi bato ba bête ka musique ba memona keke zali bango nzoko ezali bango te bango bazala kaka instrument utilisé eza bango te parce que ezaki bango mbembe si bakima si balemba si babwaka mpo bafutamaka te mais eza banzoto bango bato babetaka musique wana eza bamusicien bavanda donc bamusicien spirituel bango nde bato babetaka musique wana me na nzoto na bango yango wana nde balembaka te donc ezali lokola musicien spirituel oke akote na nzoto ya papa préféreno eza baza musicien ye akote na nzoto papa akoyeba te bana moko bu makasi mpe ndondondo chaque matin alobi soki ezalaki bango moko na kinzoto boye nde bakokaka eloko te kasi ezali bamusicien spirituel nde bango ya bato nde bakotaka kati na bango ali bazobeta musique mpo soki musique ebetami kaka bongo bato bakoloba masi yango wana esengeli bato bazala utilize babeta musique wana ezalaka tapage te voilà yano na ngai papa yango wana merci mingi mama Isabelle namono ozalaki na mutuna mibale ya mibale yango nalingi koloba boye soki tozali na kati ya temple pene bamusicien bakotelaka mpo bakende kozwa bainstrument na bango na kasi boze baporte wana mpona kobaluka kokenda toilette ya batata mwa espace wana basimetiere moko ezalaka wana nayebi te soki papa Charles asa atira attention mpona komona basimetiere wana ezanga bakombo bon toyebaka te basimetiere yango bakunda banani. Merci maman Isabelle, en tout cas personnellement nga biloko na tunaka onga nazomona soki namona eloko alefo na tuna ye papa po ayebisa ngai eloko signification nini nantuke unalekaka wana upana yebi nanga te donc namonaka na ngai te lo kaka nga na tuna esika botonga ndako wana na bapieto na ba skalier wana esika boloba géographique carte géographique eza wana carte wana mama eza soko kote bokomona likuwa mwa mabele moko boye bagroupa kogroupe nzoka nde mokili mobimba nde yango wana evandi na nkamba c'est dit monde entier eza carte géographique te epuis botala botongeli yango ndako wana bato bakokolala kuna mpe bakovanda wana mais ezali
ndako wana ezali monde entier evandi na nkamba ezali sous supervision ya papa Simon Kimbangu kiangani. Donc likambo soki kwei ata na Amerika na seconde kaka wana fwa mona yes ya tu. Donc bino ba mukomusu na mona papa moko bona nkamba, excusez-moi de le dire, aza na mwa radio na ye pembeni na tuna papa biloko yo autoriza ko yango wana nde omoni bakimbangisa bakokendele lifelo papa wana ma présence azoyebisa papa ono papa nazolanda na radio kuna na soki mboka nini wana bamindele makamu soki banani babomi tout ça donc na tulisi ko bato mutu wana za nani wazali informateur ya papa papa pasteur limbisa ngai na ndenge na yebeli papa na bouger mutu informateur ezoko informeni tous les informations sont les canaux monde il radio wana soka yoki yake ko yebisa papa ndabi me papa na za salere eleke na ngomo comme ça na tuniye siko papa yena ko be information wana autoriza kabilo ko npo abandi ko seka le bien au monde soki mutu batia bande na misu fotika ya tambola ndengo wana oyoki réponse à personne soki mutu batia bande na misu na ye tika ye atambola ndengo wana soki ozodu kolongole bande akomona mabe ale tika ye na bande wana kufa na yango ngabi te ezali ere foko yo ko interdire papa abina ngai na ko interdire ndenge ni yo muto yebi ngai kasi ya yebelinga ndenge yo yebelinga te abenga kanga papa nzambe mebu nzambe yo yebelinga ya yebite akutika na ndengo wana na kasene na mutu na bande ne na mutu porque ngana zomona likambo na seconde ye akoya ko yebisa kanga likambo na tala kana sekaka ye me yeba kateke na sekaka ye merci papa Charles vraiment na balandi bino baye oyo ete ya solo lokola lati nzoto ete boya bo informé tole msusu memi lokuta oye na lokuta bandi ko buka lokuta tipe nzambe akoyoka ka akusala réaction te mais wana ezali blasphème eloko moko ya mabe totika pamba te nzambe ayebi makanisi na biso ayebi biso koleka tozali kolanda papa Charles tozali ko continuer na masolo papa Honoré tozaka na kamba Yerusalemi soki mutuna oyo yo mabiloko mona kana kamba okoko tuna na papa Charles soki pe azwa occasion déjà kotuna likambo wana bon question maloba nazaka na question moko ya mokuse te kaka question na ngai ezali na tina ya mai ya sima bo tokomonaka soki okutai na papa akotindaka yo mingi na mai alors mokolo mosusu tata moko akutaki soki mpe na mboka nini mpe nayebi te akendaki na mai me abimi sec et pourtant akoti na mai me ndenge nini abimi ya sec et pourtant mutu nyonso soki akoti na mai esengeli apola embuta mutu wana abimaki ya sec et puis kati na mai wana etomonaka bambisi na kati nayebi te bambisi yango bazwaka yango mpe po ete elesa nkamba to kaka kuna yango wana kaka mutuna oyo nazalaki nango mpona kotuna bien papa Honoré makambo mai ya nsima nga nayebi eza mai wana eza eau bénite lelo nayebi yango wana na reprendre question ya papa Nixon atunaki likambo ya mintino kendolo voilà la question est là maintenant à partir ya la réponse à partir ya mutuna tuninga mai ya nsima papa nalobaki ete tala ngambo ya nkendolo tala ngambo nini za na kati mai alors nga natuna papa siko lakisinga bebisika nyonso awa Adamu awa nani monsieur oyo Loti awa na mintino oboye awa isika nani oyo alobaki ete soki mwana nkasi na nga aza kuna kotumba kaka Abraham awa mwa bakonzi Abraham pesa ezali tokokende ezali pesi botonga ndako bato mpe bakolalaka wana sikoyo nkendolo tangu nzambe ati nazopose question epa na bino mpo nga selo réponse nazosonga mpe nazotunda bino mpo pesaka eyano nzambe tangu atindaki moyi nani seki oyo atindaki Caleb na Josué bakenda wapi oyo mboka oyo Kana bakende kononga voilà soki bato makasi baza kona soki bato ndenge ni mpo bakota Kana elingi koloba papa pasteur na papa Nixon qui m'a posé cette question ngai natuna papa
mukolo ngo natuna papa mukolo tokendaka na nkendolo tolalaka mpe na kendolo papa mpe ayaka abando sasa misala kuna abando sasa nakati na témoignage mo nalobaka na nkamba na 2008 nalobaki papa landaki ngai na nkendolo tozalaka na bandeko nakati na ba sero to oyo bautaki Londres na 2008 soki na bosani te no bautaka France bandeko ya France tozalaka na bango on alobelaka na nkamba ke papa landa nga na nkamba na nkendolo alobelanga makambo bakomelaka ye c'était lettre moko boye na bathéologien nalobango na nkamba na public. Alors c'est ce jour là oyo nga nazotuna papa siko bandako oyo mutina nango nini parce que nyonso kuna na nkamba oloba kuna na nini siko awa nde alobi awa esika oyo Josue na Caleb na bato yokaka na histoire ya bana Israel banongi zomi na mito histoire ya bana Israel soki bano babotama na nzelo soki banani babotamaka soki pe na biso baoto botamaka na yebi na ngai te esika Josue na Caleb bayaka kovanda nde awa nde kana koluka ngo na mikili ya poto te nyonso evande na kati ya nkamba Jerusalem yango yokaka nzunga zo papa. Il y a des secrets dans Nkamba, na bavana dans Nkamba bayebi yango te. Oyebi komba kinzunguduka, so kinzunguduka. Kinzunguduka. Yango tala balimbi sangana ko simba makamone parce que ça secret moko papa lo bananga pona bato kinzunguduka, so kinzungudika. Donc zunguduka ni ngolo bani. Zunga ou les environs ya Nkamba, tous les mboka. Oye komama na Bible. Ezaliwa. Ndio yoka na nzunga ya Nkamba wana soki kunzungudika koko kinzungudika donc kunzungudika wana ezali bamboka nyonso eza wana à ne pas oublier. Oh non kana eza soki na mboka nini soki na bayude soki what négatif ponga na tete mengabe mais papa kana c'est-à-dire ban Israël tango bayaka tango ba nzambe a frappé bango bakota kana nde yango ebe siko apesi nga sala référence. Pour Nkamba okota kotoyo oya kotoyo nini eza na kati avant o traverser koto ngabi mai. OK tango kati mai outi na mboka osoki mboka nini wana ngombe kensuka po ya koto nini eza na kati angana lobika kama matiti elo ngana lobaka. Alors kobosa na yango te azo répéter le suke yo zali nano vivant nano ufite koloba teke makambo na zo biso eza blague, mais c'est une réalité. Que kana oyoka kana esika Josue na Caleb bafandi awa bobenga kankendo le ngwana zomona banda kozawe pele il faut la matérialiser. Alors il faut qu'il y a 350 maisons. Wana papa Simon Zoe Bisangai 350 maisons alors provisoires. Wana ya loba 350 maisons dans un programme mais en mboka muni parce que ça na mboka ya Nzambe mboka na kana ezali mboka ya Elaka kana yango ba chanza kombo Nkendolo. Allez so bozui lettre K bozui N ekota kuna Nkendolo kana nde ezali wana. Chers amis batata ba mama Kembangisi bomona ngalo kwa na melima ou bien papa pasteur lokola auti mikili ya bamindele si abwakeli ngai mfula na tia na poche pona banda kubimisa biloko ezanga tina melo na koyebisa bino si c'est vrai que tu es Kimbangisi sepela chose ano Kimbangisi c'était contredire nga chose ali mwana ya Simon Kimbangu zana esengo pe croire na wana zoloba ke nazobota ngote mais so monique zana impact moko te zalaka ka ndengwana. Alors à ne pas oublier que Nzambe bakosakana na yete. On se manque pas de dire soki nga nazosala baventure na makambo nazoloba Nzambe azala témoin. Obino boyebe Nzambe nga na yebi Simon Kimbangu kiangani. Simon Kimbangu kiangani diangenda ye wana ngala kosala baventure tena bando kolek salaire na ngai na fanda presque esengo télévision ba filmer ngai après ko filmer qu'est-ce que j'aurai l'argent ou quoi na leka na bémission mbala na mbala nazwa combien na le zape esengi na ngate te fona zo mbongo parce que zali recommandation
ya mokolo ya makambo na loba nazwa rien mingi bokanisaki no soki nauti nkamba papa afuli ngai afulaka nga spirituel mpo nga nde naza na lenda donc voilà mwa moke nakoloba yango wana donc kana nkendolo Merci batata bandeko boza kolanda soki tozali kosala beyano mpe mituna oyo tobeki débat systemo kimangu yango epesamaki nzela na ye moko mokonzi ya bule papa simo kimangu kiangani apesi ngai mokumba wana tokendaki tosololi apesi nzela ndenge papa Charles azali koloba maître prince ke soki azali koloba pamba te nzela epesami pamba te asala bainterview bamission ya ndenge na ndenge nzela epesamaka ntango wana te mesiko nzela epesami papa Charles olobi likambo ya tata Abraham ntongo lini koloba bike Abraham mpe na nkamba Yerusalemi
tolingi toyeba sikoyo ndako ya printemps Abraham ezali esika nini to esika nini Abraham azalaki to ndako nini basi batonga ndenge opesi mpona baloti na baroi Salomon. Ok. Papa pasteur na bandeko obino bozotuna nga question. Encore une fois que boyeba kamba partout ba planter bandako o papa tindi botonga c'est que le kambo ezali zonga soki outi na premier poste ozoya kokena nzelo ya kokatsa te yaka na nzelo pena officiel oya kwa kubaloka po ya kubima na ndako ba musicien soki ndako ba musicien kokena nzelo oya mukuse wana te po bima na bureau ya papa hein ozoya penza okumbe penza ozo pena mbanza mobimba o virer on dirait ozoya voilà nzelo oya ndako ba zeteke hein ndako moko oui, si je vois bien avant ndako ba zeteke ndako moko tongama liboso entre ndako zeteke na ndako ya voilà ndako na ba dirigeant esengeli ezala na forme wana eza ndako moko munene ndako wana ok tozwi nano point virgule papa révérend ndako moko boye après ndako ya dirigeant ndako zeteke batima moko boye basala wana ndako banaki bino bato fo boyeba te bakimbangise o bazawa lokola bango bato bakenda kankamba mingi ndako moko soko zokende na ndako zeteki après dirigeant ndako zeteki batima moko boye école biblique ndako ya école biblique bon ate ndenga zolo bavant koma na ndako ba dirigeant ndako moko eza wana na mwa katikati ndako wana mingi bato bavanda kango bana retraite bazala kovanda omoni tango mama bon ok bana tikana point d'interrogation pona koyebisa bino boye ndako wana ya dirigeant o batonga ya déjà mokebo ya vert ezaka boye en vert je ne sais pas soki bachange couleur mais ngana ebengo en couleur vert mwa ndako mo boye ya dirigeant vakoma mandako azeteki sikoyo zwa distance mpo ngai explication nazopesa euti epa papa nga natia tembe siko papa lobe tuna bayi batangaka bible meme na tuna pete comme bokomi na mission yango nga nazotuna bino tozwa mboko oyo nzambe akende kokutana na Brian na mboko oyo nzambe akende kotumba Sodome na Gomora lota vandaka ezaki combien de mètres combien de kilomètres bino bato bokopesa réponse point d'interrogation bakimbangise bon papa lobe na nga boye ndako wana esika oyo batonga ndako ya dirigeant etongama liboso ya ndako ya zeteki ndako wana kasi bango bamonaka ngo lokola eloko moko ezanga nango neti kaka boye nzoka donc esika wana loti azalaki kofanda loti esika penza pardon Abraham no loti Abraham ndako na ye nde ezali esika wana Abraham na mwasi na ye Sara et puis place wana ye soki papa apesa sini batonga ndako nkambe tonga makabongo te sanke bapesa nzela donc c'est que sika nzamba zotinda botongawa likambo ezali mais bato bakanzaka batongaka nkambe bitongatonga yango wana omoni onzunga wana nzinga Jerusalem batongaka bandako bitongela te fo papa tia libanga pesa nzela botongela ko tel c'est que likambo ezalaka wana ndako ya Abraham etala na kaka na ndako ya Lot parce que Lot azalaki mwana nkasi na ye. Merci papa Charles, c'est vrai moi ngunga ezali kopusana mais toza kokoba pe maya mutuya ozali komisa biso vraiment ezali kopesa biso esengo mingi pe bayo bazali kolanda biso na bandi pe bazali kotonda na esengo oyo amoni te ya solo ekomi lokola moto ya meli masanga to nini luka nzambe na kati na mabondeli kota sala ba sacrifice tuna te makambo oyo tato azali koloba ezali ya solo to ya solo te papa Charles tokoyokaka lisusu na ntina na Noé na bana na ye misato na bana basi na bango balobi ke makambo wana mpe kaka na kamba est-ce que papa lobela likambo Noé na mwasi na ye na bana na ye misato na basi na bango oui nauti koloba papa lelo eza vérité kobomba sekele te ndenge kaka oyoke soki mpo oyoka soki oyoka te sedi nga soki nazotuna bongo ndako mosana ngo nini nga nayoka explication pa papa mage naza moto atembe na tia batembe ke papa azokosanga ye en tout cas lokuta mabe
papa limbisanga nga na loba na papa ozo fente comprendre po papa tambusanga nkamba mobimba koloba teke na jour moko de temps à autre papa zo expliquer ngai omoni awa chaque fois na kenkamba nakuta na kana événement wana sauf na événement oyo towuti na famille ya mwasi na ngai nde namoni événement te mais événement ezalaki kaka moko oyo eza secret kati na ngai oyo nakoloba pe te wana individu alors papa alakisa ngai esika abrainani noe na mwasi na bana bakofandaka lokola alakisaki ngai esika ya lot alakisi ngai esika ya Abraham alakisi ngai esika ya roi Salomon alakisi ngai oyo babwaka na libundu nani Daniel azalaka esika nini soki bozolanda Daniel azalaki olobaki Daniel azalaki na esika je crois oyo jeteki ndako jeteki oh voilà Daniel tozwaki ya noté ok tozwaki te topesaki ya noté voilà donc c'est à dire que Abraham place na ye ezali et puis si botonga non Noé neto Noé place wana esi ezali bato mpe bakovandaka wana vous comprenez place ezali bato mpe baza loge na esika wana mezali ndako lokola ndako ya Noé oyebi wa napesa place ok bomoni ndako ya monkoto mukoto bobenga mukoto 86 ponga pele kino yoka mukoto kuna mukoto pesa la kawa donc mukoto Kinshasa kombe yao nzoke sika nani Noé na bana na ye bakofana bato na ye donc nalo baka nombre personne oyo bazalaka na kata nzaza Noa bazana ndako wana 8 yango wana epesamela boye soki bomoni bapaya bake na nkamba bakote na ndako wana balia bopimela moto biloko te ta mosusu opimela mwana ya Noe mpo makambo esalemaka kuna biloko elambama kuna materiel e spirituel biloko bokabulaka kuna na bandako wana ezalaka materiel e spirituel baspirituel oyo baliaka kuna bawei papa lobe bato oyo bazalaka wa soki bayebaka makambo ya bandako oyo ndenge yo oyebeli mbele basalaka lufundu te oyo basalelaka bato nazomona pasi mpona bato wana papa zolo balaka nazomona pasi mpona bato songa na lobi mais sikoyo oyebesango ozomona pasi mpo nga nasala bango nini mais yo kolo nkamba te pouvoir eza na maboko na yoka papa na pesi yo pouvoir benga na bango benga na bango bite babenganaka bato te tika bango bafanda ande aya koyebisa ngai baoyo ekomama na bible mais apesiki verset biblique te alobi na ngai mokomosa kopesa ngai baoyo bakofandaka na mboka na Jerusaleme na nkamba Jerusaleme bakokota na Jerusaleme ya sika te bango nyonso te bakovandaka na nkamba Jerusaleme bakokota na nkamba na Jerusaleme ya sika te mukolo yango bakobimisa malibanda natuni nini kobimisa bango abi oye kobimisa bango yo komona ata na bawei ata na bomoi na yo boy okomona bango lolenge ne bakobimela wana nkamba donc we na bana na ye na bango nyonso nde bakotelaki ndako na bango yango wana batonga ndako wana eza ndako ya kala wana papa moto azoyebisanga eza Noe na bato oyo balonga bavanda wana. Merci Papa Charles, vraiment tozali kozwa olobaki likambo ya Daniel kasi na koloba obosani kola tchacho esika nini Daniel oyo baboka na libulu ya balion azalaki. Oui, parce que bango nyonso oyo papa lakisaka ngai baza place ndako tingana. Bon, papa pasteur, même bisiko butia ba toilette publique ezana makambo babisika wana butia ba toilette kamba Daniel ndako Daniel eza bien rétabli. Ndako Daniel eza wapi? Omoni ndako moko papa moto alakisanga mengai nano nalala na ndako wana te nano pe na yebite soki za habite na bato naloba bato avana wana mena yebite banani ndako mo babenga kam ndako ba jeune boyebi ndako ba jeune saka na nkamba ba jeune Kinshasa do ndako ba Kinwa Kinshasa Voilà. boyebi yango bon bango bato bayebi ngai nde balakisaka kolakisa
ndako wana bomoni mobimba wana bâtiment mobimba wana ezali nani c'est qui encore Daniel azalaki jeune. Vous comprenez? Yango wana batonga ndako ba jeune esika wana ndako ya Kinshasa etongama wana. Donc ndako wana ezali bâtiment wana mobimba batongela ngo nani Daniel. Donc Daniel aza epai mosusu te asi amikotela babrame bango nyonso wana tout baza kuna na nkamba. Bongo Moïse. Ah oui, pourquoi pas Moïse? Papa likambo ya Moïse nga pe nazwa kolakisi Daniel nga mutu kutu na tunaka keso wana ezalaki mpe na mokolo mosusu kaka ndenge alakisaka ngai omoni place mutu kinganda azali omoni place mutu kinganda azali siko nazotuna bon azonga Moïse azonga azwa place yawa te topesa ye chance azonga po ete aya kobunda etumba abika awa nga natuni siko aza esika nini o azali yo lingi kaka omona nga bele namona ye bukamona bokakwekera eloba bakongo elobi mokolo mosusu okomona ye Moïse azali abika te mpo agangaka te bela Moïse abika te tokofraka ye bakofreaka ye wapi omoni place batia toilette ya mibali esika Moïse azalaka kofre bakofraka ye wana me na mawa ya Nzambe na mawa na ye po alobi basanganaki bango misato batali mosala Moïse azalaki malgré ya kobebisa na dernier mi-temps bazongisi ye babimisalaka ye na premier poste te babimisalaka ye na nzela nsima bapesa chance susu. Donc papa alakisanga nzela oyo babimiselaka Moïse abimelaka na biso tokotelaka na premier poste sorti mpe eza wana mais ye babimisela ye nzela mosusu po ete azonga lisusu aya donc bapesa dernier chance alobi oza na Moïse na mokili. Donc aza na biso aza na mission. Ah bon wana nde na toute malobi kaka oza na Moïse na mokili Moïse azali te lokola lobaki akolakisa na mikolo nga na tuna ye bo nga na loba fana ndime fomo lebi okomona ye avana na commune nini nga na tuna ye bo yo zaka presse bo pona nini nga na biso ke Moïse awa ndako na ye esa de ta place ba kofra ye sika na pesa nzela batia toilette. Bon sikoyo lobaki toilette ba toilette ebongo ya ba mama kasi ngona lobi papa tuna ka malamu naza kotuna otuni bien te toilette ya batata nde sika ba kofra ka Moïse. Vous comprenez? Siko soko kena toilette ya ba mama esika ba bwa kaka nani Daniel na libulu libulu yango oyo oyo yankoyi oyo batiaka eke adecevoir Nzambe ye alobi te na kodecevoir Nzambe te na kosalela kaka ye kino na suka yango no batonga na wese mpona kosabote esika wana image ya mabe ezala te yango batia toilette esika wana. Merci Papa Charles, vraiment tu commis vraiment riche spirituellement. Nangonga oyo mayo to zui et vraiment enrichir biso. Papa Nixon na baluke pai na yo. Mutune zalite na tina ya mayo to zali ko luka pona monene tata Simon Kimbangu na tina ya Yerusalem ya sika. Est-ce que mutune zalite ko tuna ndeko na Papa Charles? Papa Charles, nazana mutuna moko na tuna yo. Puisque namoni ke ozana makambo ebele ya tata Simon Kimbangu. Yo na lingomba okotambula nini? Na lingomba camarade Papa Nixon. Ngai na lingomba penza na fréquentaka lingomba pardon na kote na lingomba kokoma mondimi na 2004. Mais tant nazalaki elenge na lingaki mingi mouvement moko babengi scout. Mouvement ya scout na salaki mingi scout na ba scout kimbangiste mais nazaki kimbangiste te na kotaka scout wana na âge ya 12 ans bazomema ngana bazamba tout ça na kole mingi na mouvement scout nde nalobaki na nkamba ke toteme na ngai eza tigre babe ngai tigre dangereux nazaka très dangereux po ezali qualificatif na ngai ya scout. Alors ti tokomi na 2004 ne vraiment ne kokoma kimbangiste na batisamaki si je me trompe le 12 octobre 2004 sur ordre de son éminence nazwa baptême nakoma mondingi
Donc na mukuse na comme véritable bon pas tellement véritable mais na comme un peu kimbangiste parce que véritable attention hein na comme un peu kimbangiste à partir de 2004 ya nopesi na ina tuna sur base ya tata Simon Kimbangu selon histoire ndenge na yo kaka mais na ina confirmer ngo epai na yo po biloko ozobimisa to makambo ozobimisa eza makasi tata Simon Kimbangu tobengaka ye Molimo Santo. Est-ce que tata Molimo Mosanto bakoki kobota ye tata na ye ezali nani mama na ye ezali nani yango tolingi yo o expliquer biso tozwa vérité ya boye ya tata Simon Kimbangu. Ok ozalaki na nkamba te na kamba nalobaki ete soki ya solo ke bapapa oyo bino bozobenga banzambe banzambe azali mibale te moko nde bamikaboli na biteni misato na bato misato soki bondimi ete papa Simon Kimbangu azali Molimo Santo ndenge otuni soki abotamaki soki ayaki ndenge nini wi nzambe abotamaki na mokili ndenge nkolisa abotamaki na mokili ezali moko nzambe moto abotamaki parce que tolobi nkolisa aza mwana na nzambe donc azali nzambe pape tolobi nzambe tata nzambe ya mwana nzambe Molimo Santo mais kobota nteke Molimo Santo ye nazali mama na bango nyonso donc azali tata na bango nyonso base Molimo Santo parce que ce totali le diable vivait toujours avec Dieu. Dieu wana ekolakisa ye ke mwana azali alingaki asala lokwa bude wana eza ya no papa pesaki yo oui eza lokola aye kobude mais tata lobi na ye kende pa ya mwana aye kondimake pa mwana mais eloko nini esalaki ntango balobi kende pa Molimo Santo abude mpo nini abudaki tata te mpo nini abudaki mwana te mais Molimo Santo parce que ye nde azali base ye mpe moto apesaki ordre bafungula likolo babwaka Satana babimisa ye c'était papa Simon Kimbangu. Mon frère bino bakimbangiste boza na ignorance mpona papa na bino sa nazoloba bango boza na ignorance excusez-moi de le dire nalobi te ngambo nayebi mingi mene mwa ignorance mpona papa na bino Simon Kimbangu ngai naza vena pourquoi nalobi yango tozonga ndenge ozotuna nga soki Simon Kimbangu abotamaki ou bien abotamaki te izela na pesa siko réponse pourquoi toni soki abotamaki mwana azaki na mukongo ya mama Kimpavita abotaka ye te kasi azwaka ye wapi celui là Simon Kimbangu soki boyebi yango te nde bino bolobaka mama na ye mama Loesi tata ne tata koyela bosikoyo nga soki natuni bino nani yebi cimetière ya tata koyela na mama Loesi na Kimbangisi alakisa ngai parce que moi j'ai posé cette question na papa Simon Kimbangu lui-même Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu yo ngala tuna ye bongo bofetaka fete ya mama Loesi non ya mama Kinzembo excusez pas mama bofetaka fete ya mama Kinzembo cimetière mama Kinzembo yebani ezalaka na boma po asitanda ezalaki na boma eye siko na nkamba wewe ezalaki na boma ngande na tona question siko eye na nkamba bofetaka pe badati nyonso mpo nga na landelaka likambo nyonso tina zawa mpo nazwa mayele mpe na yebisa ngai tato ya bota yo na mama abota yo bofetaka otia dati na bango te bafetaka bango mpona nini tato ya boti Simon aboti yo papa Simon Kimbangu na mama na yo bakundama wapi epi babotamaka wapi pourquoi na nkamba kuna bamozole nyonso ekoki na ya basi ya mama babota tata Simon Kimbangu bazali te mpona nini na posa question na bino bakimbangisi mais oui je posais cette question pourquoi pas bino bakimbangisi bo tu na papa ndengwa kaka papa azali nzambe wana bino boloba papa azali nzambe mais vous comprendre te bo nzambe obenga ka eza ndenge nini ngana tuna ndenge nini aloba nanga nde sika so yebete nanga histoire ya Kimpavita na mwana batiana mokongo mwana wana mama Kimpavita azalaki kosala bilanga wana c'est le déviation ndenge makambo kendela mais écoutez mama Kimpavita abota mwana wana te voilà la réponse à papa oui mama Kimpavita Simon Kimbangu ayaka na mama Kimpavita tango mama Kimpavita il fit un ange angelou
kwa azalaki pene ya tata molimo mosantu oyo tata molimo mosantu azalaki kotinda mingi na mission atindaki akende kobongisa esika molimo mosantu azoya kovanda. C'est pourquoi nkamba Jérusalem elingaki ezala na ngola kimpavita ye so na tuni yo bino bakimbangisa nzala kutuna qui kimpavita définir nga le nom kimpavita. Papa pasteur, c'est la question que je vous pose et je pose tous les kimbangistes baleka na plateau nyonso ya chaîne kimbangisi balo kimpavita signifie ceci c'est la mengana yebi mais na koloba pété kimpavita lingi koloba nini eza kombo ba Congo. Mama kimpavita zalaki angelu oyo azali proche ya Nzambe, c'est-à-dire proche ya tata molimo santo atindamaki po ya kobongisa esika molimo santo azo ya kokitela esika azo ya kofanda. Après quelque temps mama kimpavita akendaka bilanga akendeki bilanga moni lumière ya munene na katene sobe Simon Kimbangu atelemi nde azwi atie na mokongo na ye kuyande babandi ko donc tiba azoko sala mission na ye na molimo santu ne namu na mokongo. Pourquoi na lobi boy mais tango batumbaki mama Kimpavita ngai pe moto nazoloba sima ko bomba mama Kimpavita na mwana ona pigeon ebimaki na sika ona vrai ou faux mais ngao ngana zoloba Simon Kimbangu qui angani avec son père. Simon Kimbangu y avait bon na bolimbi sanga pona loba avec son père parce que quand kande muto zako mi traduire na papa di ngenda basaka ngomi misato a une personne. OK bazoko pesa ngabe yano wana na place ba bandi sakingai na nkamba kuna tito zolo baburi ezalaki mukolo na kendeki bolimbi sanga na kendeki na tunungu mai moko za kuna tunungu soki outi na ndako dirija mai moko boye zalaka kuna batu bakino sokola mituka tosa bakeno ko sokola kuna na komo kuna ukiposa toilette bandeko makambo sana nkambe bino bafandi na nkambe nazoka toujours na question ya papa Nixon na ke toilette na koti na manganga wana ndo na tiki mai pona nina sokola posa toilette salinga ifo na kota manganga na kota boy na gunza mi pona sala benoka oh moteme bangi na ana zamba bona saka na baluka boy miso na moni papa dia ngenda papa Simon Kimbangu kangani na papa Simon Kimbangu ya 21 bateremi abi so sa nini wa ngabi oh mais finalement bino c'est que tina kata toilette bozola ndangai boni misanga pona lo beloko wana parce que ça oyo ngana loba abi oh mais partout yo zaloza na mission il faut to landa yo abi ko bebi sawana te tika bo ba yebi tina yankamba te ba bebi sana bango est-ce que yebi siko lingo tia bosoto ni les awana jours à venir ndako ko zala wana oyebi esiko ne zesika ya nani oyo lingo tia bosoto oya ko zo punition ya pamba papa na posa toilette nye ekimi siko na komutala ba c'est par là ba secret wana e bandi ko bimela na fandike na mo itene nzete moko zakiwa na ngana pona teme na bayi na mifandi siwa bango pe bafandi kaka na mwamba titi wana ate bino boko ndo papa soki ndayini papa soki la simplicité ezana papa soki biso zana ngo mbeto fandi na baba kiti bote on peut se mettre même assis to vandi parce que bango partout akuvanda na ye atana mabelebo ya fandi na ye alobi na ngai Kimpavita mwana wana atiake na mokongo ezaki Simon Kimbangu alobi ye soki otuni bakimbangisi histoire wana mwa muke bayebe me mingi te soki mama Kimpavita azosala likambo abango ndo kobenga toujours kombo ya Simon Kimbangu sala boye me Kimbangu azalaka te bon Kimbangu abandi komonela ye wapi nzonga ndeki Kimbangu azaki na Simon mokongo na ye partout azali na Simon Kimbangu azome tangu Lucifer écoutez-moi encore une fois c'est que question na ye kundoli makambo mwa mingi Angola bangole bolimbe sangai ezali ba vérité bima na papa dia ngenda na zo yebisa Angola ezalaki tangu Nzambe abwakaki Lucifer na se akwelaki na Angola akitelaki na Angola na banze na ye moko mukonzi na bango akwelaki na Angola tango ya kweye mikano ya kanga na kati na se yangwana tata molimo santo atile kaka anzelu moko mibalete moko kaya ko chasser Lucifer na Angola be ayako bongisa siège parce que Jérusalem yasika ekitakuna
kaka esika wana Lucifer akitelaki esika wana tata nzambe abongisaka aprepare nini Jerusalem ya sika eya kovanda wana kazi tango akiti abandi kuprepare bano po Lucifer ayebi papa lobananga Lucifer ayebi mama ke mpavita kazali ange aza moninga na bango oyo azalaki kokomande Lucifer rattrapaki ye facile eloko nini elakisaki mwana azalaki nde na mokongo ta mwana azalaki na mokongo lumière wana beti bango bien Molimo Santo alandi biso ale bakoteli ye nde omonaki bakangi mamaki mpavita banyokoli ye batumbi ye vivant ya bomo ya tumbama na mwana wana sima kotumbama Molimo Santo akufaka te ale Molimo Santo abimi na ye na esika wana esika moto ezalaki ndeke moko boye ebimaka wana moto azoloba nanga papa Simon kiangani ndeke wana abimi akei na ye tango na nzela ya oyo nkamba nzela yelaka ayaki kotelema esika oyo bino botie temple na bino wana esika nini moko ezalaka nsiki nzete moko ezalaka wana ale ndeko na yaki kokweya wana nde esika eponamaki alongoli Jerusalem kuna eye kokweya wana yango namona Angola ekota na difficulté makasi batu bawei na Angola kosakana te donc kolere ya satana ndenge amonaki ke Molimo Santo oyo abenganaki ye kuna na lola alandi ye awa ale sikoyo amoni ke aluki kobloke ye ma esimbi tale amanifeste kanda na bana na Nzambe bato bakufi mingi na Angola c'est à partir ya nini kolere ya Lucifer azoluka Molimo Santo akei wapi ayebiki peke abimi bamo wana mukonzi na bango ayebi makambo nyonso ya mwa moke secret spirituel na papa mutuzolo banangai yango mona kimba batu kokufa bitumba na bitumba donc Satan zo balula mokili wana posa Lucifer ezalaki a détruire Angola etika la poussière mutu atelema te po lingomba semoke mbango ekokota kuna soki kote kuna ye pasui échec azwasi sikati mais soki lingomba semoke mbango ekoti donc c'est que Satan kuna akosala tango aluka ki a détruire mais zonga na tone soko c'est Satan kuna Angola kufa ba branche na ye ba vali yango na lobi ke mama ki mpavita akufi ndekone bimi eye na Afrique na wana lero wana Zaire wana nde papa mutazolo lero wana Zaire akwelaka na kati ya manza na nkamba esika botia temple ndeke wana tango yoko kita ndebo po amemaki Jerusalem mobimba kuna amonaki ke sika wana ndezali rétabli pona Jerusalem efanda Jerusalem eko fanda wana et puis soko tali ndenge na lobaki bato bakufi mingi ba massacrer bato kuna eza pona colère ya Lucifer asisa na ye bato donc esika wana mutu amona lesote nokite semoke mbangu Molimo Santo akoya lesoso colère ne yango wana tu banomona baba bitumba bato kufa donc et pas na ye alingaki soute ke Angola ezala rétabli donc ye kaka a renier. Voilà la question oyo papa Nixon ndenge na lobaki tata Molimo Santo papa semoke mbangu abotama te. Merci papa. Na confirmé yango papa pasteur. Papa semoke mbangu abotama te ayaka ya miyela tibo yeko mona o tout royo nembo lobo wanza ki paveta 1000 soki 1600 combien soki 1400 combien 1400 soki combien wana tibo komi na 1800 soki combien wana donc semoke mbangu ayeko botama soi-disant na mama kimpapi na mama Louezi na tata koyela bongo tata koyela mama Louezi bo fetaka ye mikolo na bango abadate papa passer bo fetaka ye réalité papa bo kuna na kilongo tala bino bozwi na kati na kilongo wana boti mamo ya bokola ki tata semoke mbangu mama kinzembo biso nyonso ngape na zala na fete na ye bongo mokolo nini fete ya tata na mama ya papa semoke mbangu eko salema